Un grand homme de Dieu comme Osibone a échoué. Peut-être yo mpo ozolekisa échec moko na ministère, échec moko na domaine ya mosala, échec moko na domaine ya mariage. Ce qui semble être fini n'est pas encore fini. Je répète encore, ce qui semble être fini n'est pas encore fini. Échouer une fois, cela ne veut pas dire que tu échoues. Etango Osibone azongi na États-Unis d'ici un jour, à ce temps-là, il y avait un homme de Dieu puissant, un prophète puissant qui s'appelait William Mario Branham, que Dieu utilisait comme il faut. Vous savez, malade ya Africain, il tarse tout homme de Dieu oyo Nzambe asala bango puissamment comme des magiciens. Apesa bango bakombo, grâce oyo ozondima te ekoimpacter yo te. E Osibon aki na réunion moko oyo Branham abanda kosala. Na kati ya réunion wana, bien aimé, le miracle s'est opéré. Et quand le miracle s'est opéré, Osibon elekeli ye, alobi: «Qui est cet homme?» Mais bien aimé dans le Seigneur, pour que grâce oyo eza kati ya moto na Nzambe esalamela yo, banda nano kondima na moto na Nzambe wana. Si tu ne crois pas na moto na Nzambe wana, grâce wana ekosalamela yo te. Branham asambela mpo na ye, Branham aimpacta ye. Après avoir Branham koimpacter ye, Osibon azalaki obligé azonga na Inde, na même ville oyo emilia ye, même ville oyo akokaki te. Et quand Osibon arrive à Inde, eloko ya liboso Osibon azokoma, akuti plus ya 10 lépreux. Et mes bien aimé dans le Seigneur, abondeli mpona 10 lépreux wana nyonso, bango nyonso automatiquement babikaki. Kobika ya 10 lépreux wana, sango epanzanaki na Inde. Des milliers de personnes bayaki, babeki loboko na Nzambe. Osibone prier pour les malades, baaveugle babandi omona, bahandicapé batambolaki. Ezalaki vent mosusu, ezalaki allure mosusu oyo ministère ya Osibone ezwaki. Okomonaki ville oyo esambwisaki Osibone pour la première fois, mais ntango azongi après avoir kozala impacté, mes bien aimé dans le Seigneur, mwasi nyonso na maternité avant abota agangaka. C'est pourquoi Yesu akoganga, azopousser cri. Bible elobi: «Jésus poussa un cri, Lazare sort», et Lazare abimi. Ça veut dire Lazare azalaki bébé, etango bébé azobotama, azalaka toujours na singa na niveau ya cordon ombilical. E mama oyo azobota, ye moko afungolaka singa te oyo ekangi mwana. Il faut bafemme sage oyo baza wana. Yango Yesu akoloba: «Bofungola Lazare.» C'est encore votre humble serviteur, l'apôtre du Christ César Limeme, oyo atelemeli communauté Christ Radiant. Siège nango actuellement eza précisément na Kinshasa, première rue Limete, quartier Forgeron, direction Air Congo, avenue Malundu numéro 3, wapi nazalaka wana baprière ya makasi, baprière ya délivrance, de 17h à 19h chaque mardi et chaque jeudi, 17h à 19h, et puis dimanche de 8h à 11h. Vraiment eza baculte moko fantastique na makambo ebele oyo elekaka. Nayambaka mpe bato sans problème na nzela ya numero ya telefone oyo bazotia wana. Quelque soit situation oza nango, na koyamba yo. En fait, lokola nalobaki la fois passée na émission moko elekaki mpe na live moko nasalaki na nzela ya TikTok, vous savez, pour que mutu andima na bikamwa, il faut nano ezala ye na ministère na ye abika bikamwa, ye moko mpe amona bikamwa. Moto oyo aexpérimenté délivrance te, abika délivrance te, aleka na délivrance te, eza difficile andima délivrance. Mutu oyo aapprofondi beaucoup plus science ya classe ya théologie, mutu oyo aza na expérience ya médecine moderne, c'est difficile à croire na guérison ya baaveugle, guérison ya baparalytique. Mutu oyo aleka na délivrance te, c'est difficile à croire na sorcellerie. Acroire que force ya ténèbre ezo existe. Alors biso tondimaka na miracle. Pourquoi naondima na miracle? Parce que nazwi ngolu ya koleka ya komona un grand homme de Dieu puissant ayeti na bale mpe ya sonam oyo Nzambe asalela ye. Je sais que akufa motu moko olobaki: "Le Dieu que nous servons n'est pas le Dieu des morts, mais le Dieu des vivants." Nandimi yango. E eloko nalingi naloba, image moko ya ndeko oyo azalaki paralysé, atamboli, abotamaki bongo te. Mutu na motema mabe ake kokota bonganga makisi, azoluka étoile ya bato, azwi elamba na monde ya ténèbre, akabeli, alati mpe ase retrouvé paralysé. Ayaki na église Christ Revient, on a prié pour lui, atamboli sur place. Etie polémique na réseaux sociaux, moto na moto acommenter na ndenge na ye, mais celle qui connaît la vérité, c'est Dieu. Lelo nalingaki na parler mpona un grand homme de Dieu oyo Nzambe asalela, qui s'appelle Tel Osibon. Tel Osibon, Tomi Osibon, Tel Osibon to Tomi Osibon, ce sont, nakoki kobenga bango bapionnier, bacolonne, bapilier oyo Nzambe autiliza bango mpona réveil ya Afrique, réveil ya Congo kaka te, réveil ya Afrique. Omoni na balabala lokola ya Limete, mpo voiture eleka lelo, tracteur nano eleka, epasola nzela nde permettre bavoiture eleka. Cela veut dire, nous qui travaillons aujourd'hui dans le ministère, quel que soit les miracles, les protocoles, il y a des gens que le Seigneur a utilisés avant nous. Ntango réveil ebandi na Congo, réveil ebanda na bikamwa, réveil ebanda na lobiko, na badémonstration. Mais lelo, pourquoi ezosalema te? E bato ebele mpe bazocroire na yango te. Donc les gens pensent que visitation ya nguya Nzambe, l'église, eza kaka bato bakwei, eza kaka kobanda kosakola mpo na bato. Mais si ekomi na dimension ya kosekusa bakufi, bato baboyi. Si ekomi na dimension ya kofungola miso ya bakufi miso, baboyi, balobi eza arrangement. Si ekomi na dimension ya kotambwisa bakakatani, bato baboyi. Il n'y a pas le réveil sans le miracle, il n'y a pas le réveil sans la guérison, il n'y a pas le réveil sans la délivrance. C'est pourquoi même ntango mama Olangi mpe ya sona babandi makambo ya délivrance, bataxaki bango bakombo nyonso, babenga bango badémon. Lokola biso lelo balive ezosalema, bazotaxe biso di n'importe quoi à cause ya eloko oyo Christ atie kati na biso. Tel Osibon abandi ministère trop jeune, déjà na âge ya 17 ans, assoiffé ya ministère, asepelaki asela Nzambe. Il a servi son Dieu, il a servi son Dieu. Après avoir koservir Nzambe, ajugeaki bon akite États-Unis d'Amérique, akende Inde mpona kobandisa ministère. Azwi madame na ye, babimi, bake na Inde, babandi ministère. Bien aimé, na temps nyonso balekisaki na Inde, bagagner ata âme moko te, bakoki koimplanter église te, bakoka kovandisa église te. Pourquoi? Parce que au départ na Inde, bakendaki na théorie, bakendaki na théologie. L'apôtre Paul dit: "Je n'ai pas honte de l'évangile, car c'est une puissance qui donne la vie." Évangile, il faut fungola. Évangile, il faut ekangola. C'est pourquoi Christ, ntango akiti na se na moi, aye kaka na maloba te, ayaki na deux preuves surnaturelles. Les preuves surnaturelles en parole, cela veut dire il prophétisait. Ntango azoloba sur les femmes samaritaines, c'était les preuves surnaturelles en parole. Tika Nzambe alocaliser maladie na yo, tika Nzambe alocaliser stérilité na yo, tika Nzambe alocaliser situation na yo. Mama oyo yo ozolanda biso, il faut kobenga Nzambe oyo nazolobela awa, amona situation na yo, amona problème na yo. Christ atamboli na preuve surnaturelle en action. Azokoma na kunda ya Lazare, alobi: "Lazare, sort." Mpe Lazare abimaki. Or kunda ya Lazare ezalaka mpe maternité, c'est très important. Cela veut dire cimetière ya Lazare ezalaka maternité. Yesu, liboso ya kunda ya Lazare, azwaki mwasi oyo aza na maternité. Come on, motu moko akotuna nga na ndenge nini cimetière ya Lazare ezokoma maternité. Remarque bien, mwasi nyonso na maternité, avant abota, agangaka. C'est pourquoi Yesu akoganga, azopousser cri. Bible elobi: "Jésus poussa un cri, Lazare sort." Et Lazare abimi. Ça veut dire Lazare azalaki bébé, et ntango bébé azobotama, azalaka toujours na singa na niveau ya cordon ombilical. E mama oyo azobota, ye moko afungolaka singa te oyo ekangi mwana. Il faut bafemme sage oyo baza wana. Yango Yesu akoloba: "Bofungola Lazare." C'est très important. Asekwisa Lazare, atambwisa bakakatani. Mais pourquoi lelo ebele ya bato bazondima yango te? Parce que si tu ne crois pas au miracle, miracle ekoaccompagner yo te. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Osibon a travaillé na Inde, a travaillé, esimbi te. Pendant une année, aréussir te. Nalingi na rappeler moto moko: koéchouer une fois eni koloba te ke okoéchouaka kaka. Problème na yo eza, il faut orencontrer bato oyo Nzambe avisita bango avant yo, pour ke basunga yo, balakisa yo ndenge makambo mosusu esalemaka, de façon ke okóma bisika yo ozolinga kokóma. Osibone kovanda na Inde, église esimbi te, abandi kobela. Ye abeli, madame na ye mpe abeli. Etango madame abeli, ye mpe abeli, bazalaki déçus. Ils ont bon jugé bazonga na États-Unis. Bien aimé, un grand homme de Dieu comme Osibone a échoué. Peut-être yo mpo ozolekisa échec moko na ministère, échec moko na domaine ya mosala, échec moko na domaine ya mariage. Ce qui semble être fini n'est pas encore fini. Je répète encore: ce qui semble être fini n'est pas encore fini. Échouer une fois, cela ne veut pas dire que tu échoueras toujours. C'est encore possible, il y a encore de l'espérance. Bible elobi: "Rien n'est possible à Dieu, mais tout est possible à celui qui croit." Etango Osibone azongi na États-Unis, d'ici un jour, à ce temps-là, il y avait un homme de Dieu puissant, un prophète puissant qui s'appelait William Mario Branham, que Dieu utilisait comme il faut. Vous savez, malade ya baafricain, il tarse tout homme de Dieu oyo Nzambe asala bango puissamment comme des magiciens. Bapesa bango bakombo. Grâce oyo ozondima te ekoimpacter yo te. E Osibon aki na réunion moko oyo Branham abanda kosala. Na kati ya réunion wana, bien aimé, le miracle s'est opéré. Et quand le miracle s'est opéré, Osibon elekeli ye, alobi: "Qui est cet homme?" Mais bien aimé dans le Seigneur, pour que grâce oyo eza kati ya moto na Nzambe esalamela yo, banda nano kondima na moto na Nzambe wana. Si tu ne crois pas na moto na Nzambe wana, grâce wana ekosalamela yo te, miracle wana ekosalamela yo te. Alors, mes bien aimé dans le Seigneur, Osibon alobi: "Je vais chercher cet homme de William Mario Branham." Et Osibon ayokaki soni te, alobaki te kinga nakoki ake koluka Louis et Branham. Il y a des hommes de Dieu, tu peux se limiter na kote na makambo ebele, mais eza na batei aza na grâce ya prophétie, aza na grâce ya miracle. Grâce ezalaka transmissible, il suffit kaka yo ondima. Bien aimé, nous sommes tous les fruits. Ya esika moko songolo pakala, okoki koimparte te koleka onction oyo baversaki likolo na yo. Mai ekotonda na verre te koleka oyo batielaki yango, ekosuka nango toujours wana. Osibone a fait les recherches, ake kota na Branham. Branham asambela mpo na ye, Branham aimpacta ye. Après avoir Branham koimpacte ye, Osibone azalaki obligé azonga na Inde, na même ville oyo humilia ye, même ville oyo akokaki te. Et quand Osibone arrive à Inde, eloko ya liboso Osibone azokoma, akuti plus ya 10 lépreux. Et mes bien aimés dans le Seigneur, abondeli mpona 10 lépreux wana nyonso, bango nyonso automatiquement babikaki. Kobika ya 10 lépreux wana, sango epanzanaki na Inde. Des milliers de personnes bayaki, babiki loboko na Nzambe. Osibone prier pour les malades, baaveugle babandi omona, bahandicapé batambolaki. Ezalaki va mosusu, ezalaki allure mosusu oyo ministère ya Osibone ezwaki. Okomonaki ville oyo esambwisaki Osibone pour la première fois, mais ntango azongi après avoir kozala impacté, mes bien aimés dans le Seigneur, aéchouaki lisusu te. Je voulais dire à quelqu'un, kaka place wana oéchouaki, c'est possible avec Dieu omeka lisusu, okoréussir. Et après wana, Osibone azongi na États-Unis, aopéré miracle, atamboli monde entier. Et lelo, parmi les pères qui ont amené les réveils en Afrique, baoyo baboti basala Nzambe puissant na Afrique, lokola Idahosa ya Nigeria, lokola Aidini ya Bal awa na Congo, c'est Osibone qui les a imposés des mains. Lokola ba Elimunga, peut-être oyebi Elimunga te, l'homme de Niwi, c'est Osibone qui les a imposé la main. Pourquoi, mes bien-aimés dans le Seigneur? Parce que lui-même d'abord, quand il a rencontré un homme de miracles comme William Mario Branham, il était assoiffé de miracles. Ayokaki soni te, akende ba imposer ye main et Osibone a fait des exploits. C'est pourquoi même dans le ministère na nga, si je vois qu'il y a un homme de Dieu que Dieu utilise puissamment, mes bien-aimés dans le Seigneur, je n'ai jamais eu honte ya kokende pa na ye. Prie aussi pour moi. Si même possible avec mon offrande, je le donne. Yango komona na nzela wana, ndeko wana ayaki azotambola te, atamboli. Bato bamoni yango lokola théâtre, lokola scénario, lokola aventure, alors que c'était une réalité. Et les propriétaires mokolo toyebi que non, ça c'est une réalité. Même c'est pas bayebi que non, c'est une réalité. Notre frère abandi otambola te, babwakelaki malade, ebukaki makolo, atamboli lelo. Yo mpo ozolanda nga, oza na problème moko songolo pakala, ozosouffrir na prostate, hémorroïde, faiblesse sexuelle, quelle que soit situation oza nango, ce qui semble être fini n'est pas encore fini. Rien n'est possible à Dieu. Zwa numéro na nga, ozobenga na +243 84 055 33 51, +243 84 055 33 51, ou soit okobenga biso lisusu na 81 38 38 488, 81 38 38 488. Mpona baoyo bazoluka adresse église, naza na Limete Forgeron, naza na Première Rue Limete Forgeron, na Première Rue Limete, quartier Forgeron, direction Air Congo et avenue Malundu numéro 3. Na répété, naza na Première Rue Limete, quartier Forgeron, direction Air Congo, avenue Malundu numéro 3. Nazalaka na baprière ya délivrance mpe prière visitation divine chaque mardi mpe jeudi de 17h à 19h, chaque mardi mpe jeudi de 17h à 19h, ebongo chaque dimanche de 8h30 à 11h30. Mpona koyamba rendez-vous, ezaka na telefone wana, kopesa na rendez-vous na koyamba yo sans problème, sans condition même. Et situation oza nango, zala na foi ke ntango okobenga, okotrouve solution. Yesu abongwani te mpe akobongwamaka te, aza lolenge moko lelo, lobi mpe libela na libela. Que le Seigneur vous bénisse.